et que mon qui ton pied bongo anga ya na privé anga ya na réseaux sociaux témoignant réseaux sociaux sont porter la batte bonheur té ils sont porter toujours malheur et c'est na kala YouTube ça ka tout dans ce sont ramdeni un serviteur de Dieu moni elo kwa bongo et so ya na YouTube so qui ton pied za pédé pour ne ko bengi na pembe abia zo baby ça bato beleza ko initier même bande ko na mo soit prophète là mo za pédé so makam prophète il beaucoup de respect na sima bassin nzambe té tam si mo za pédé so za ki vrai mo sen nzambe on ngo benga ton pied pembeni tant yo zo lo babongo o sa mo sa ton pied nini o sa famille ton pied nini o sa ba fa ne pas si yo zo yotsa bango so ko za ki muto mo sen nzambe ya solo on ngo benga na pembeni tant mo en internet mo bina bo mo luka ba base et ça ta ton pied so za pédé asam ta liboso na asam ta liboso yo ebi mo peut-être na biso kala ba tout basala ka wana asam ta liboso te asam de kona mobali so asa pédé luka na privé mais ko hotel isaye njambala kiseka nisi kaka situ yena ndoto nisi kaka nisi wana la kisi so asa ki mutu malamu ngo benga ton pied na téléphone ay ki na internet ko no sona ngoni pastor o ngoni pastor de Niles aya kota na ebiso na makambo yo on va passer de Niles to comment le pasteur youtubers normalement on dit yo no bimi pe o ngo sala base loko la pasteur de Niles yo e kotote biso to préférer quand des pasteur de Niles o moni yo so ko ena buzoba na internet yo musai na nzambe lokuta nzamba bomao nzamba bomayo pour ne bino basai na nzamba lokuta bokomi boy o lingi do na internet o lo mama bongo pose wa base o to mama bakoma lo bakombo na yo e manya toto la vérité o yé l'internet tout le moment bongo yo musai na nzambe on a besoin batanga comme le papa singa yo manquer na bango yo ngala koza na ba respect na yo mutu na ba respect na te so que vraiment ton pied wana nzamba la kisi yo que ton pied ah ça c'est un PD mais luka na privé zo le quoi de kono mobali benga na privé so la ne o yé ko tanga na internet pour esa la nini pourquoi biso to comment le lobo li kam to ko na internet li kam que na internet internet est la solution que et le bata pepenyel ya mo internet c'est comme un tribunal là batou li kam so ko na réseaux sociaux. Bino bato ba posona bino telengana bino bato bozana stabilité te côté ya ba futa en tout cas Rich Beauté ayeli biso ba futa ayeli biso ba produit ya kitoko et puis ayeli biso ba produit oyo ko traiter tina ki bomwasi na biso nazana ba produit nyonso awa déjà to yebi déjà utilité ya thé oyo ya Rich Beauté thé oyo ya pona bato balilaka mabumizo kitake caramel yango oyo bato balingaka te na bango eza toujours kitoko parce que savon oyo esokolaka tina loposo surtout moto aza na ba tache savon oyo esokolaka tina bato baza na ba tache elongolaka ba tache complet ya gamme ya caramel yango oyo oyo eza crème de visage na ye pona biso bata mwindu yango oyo balobi gamme mosusu ya bato ya mwindu yango oyo awa toza na savon miel savon miel oyo eza savon oyo esalaka elongi ya moto engala kaka elongi ya moto ezala bien ekolongola ba tache ekolongola ba graisse yango oyo savon miel en tout cas oyo ezokipe te ezala moto ya pembe ozala moto ya mwindu savon miel ekosala kaka elongi na yo ezala toujours kitoko voilà oyo eza intime 100% organique eza kisi oyo mpona biso bana basi tosokolaka se na biso tosokolaka na intime 100% organique et surtout mpona biso bato tosalelaka baproduit ya Rich Beauté bato baposo elongwaka bango na nzoto donc soki opakoli huile oyo okomonaka baposo ekolonga o bien et puis okotikala na teinture na yo normal bato ya pembe oyo balingaka teinture na bango ekufa te bato ya pembe oyo balingaka te na bango ezalaka kaka toujours kitoko tolobi kyoko te mais bato ya pembe oyo balingaka te na bango ezala toujours bien ezala toujours ya kongala toza na mafuta na biso yango oyo eza awa na crème de visage na ye mai oyo ezala muta mwindu ezala muta pembe soki ozwi yango meme na bakatikati ya makolo na biso ezala mwana mobali ezala mwana mwasi mai oyo ezoservir biso mpona kolongola bamwindu et surtout mpona bato batambolaka bamwindu esala na katikati elaka yango boye mpo bokotuna mani awo explike biso te nde nini basalelaka yango oyo naza koexplike bino utilité voilà on va nango pendant 1 heure du temps et kobotisa o misuni ya misu ya se ya misu na biso toye na bombe de l'œuvre
hein pour na mutu tout alingaka l'œuvre na ye eza toujours rose hein bomoni bombe de lèvre yango avant oh là là opakoli bombe de lèvre na yo bino batamundi oyo baposo na bino etelenganaki onga nazangi mafuta kopakula o na pakoli oyo esalinga ba. Merci beaucoup na abonné tout ya Malika officiel TV partout dans le monde bozolanda biso. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure boko yambela. Analyse oyo avec la votre Josman ya Malika Mosa Boya Tioko mama ya Bajimo Paradis bana suka ya Nzambe. Merci beaucoup à le vrai de Malika officiel TV en tout cas ba bonne fête de Saint-Valentin na ba vrai nyoso ya Malika mania hein ba couple nyoso ya ba vrai des Josman ya Malika en tout cas bah, bonne fête de Saint-Valentin à vous et 13 ans vie là depuis Brazzaville bonne fête na yopé nabi que bosé belé bah frère de Malika Mania partout dans le monde bonne fête à Chloé Mukuna maman ya Bajimo Paradis hein bonne fête na yo parce que y est pas à l'arabe donc maman ya ba paradis quoi bonne fête à Rachel Mukuna bonne fête à toi Rachel Mukuna bonne fête na batutu baningara biso bonne fête na batutu baningara Josman ya Malika partout dans le monde ba abonné à Carmel Odia officiel en tout cas ba bonne fête na bino bonne fête na Elengeye officiel liko nango makambo eza bonne fête na yo bimisi la biso pe papa to monati hein to mona pe papa bonne fête la joie Amado Pichu na très puissante pour comprendre que le les am ko Saint-Valentin toujours mérité ko souhaiter ba bonne fête parce que ils ont battu belé au bon na vraiment que frère bodingo na Saint-Valentin donc to profiter te souhaiter bango ba bonne fête donc ba bonne fête na bino la joie Amado Pichu na très puissante motema ya papa Emedo bonne fête na bino ma Deborah Kamanda motema ya papa Blaise bonne fête na bino couple ngatier be maman Clarisse Muyembi ngatier be motema ya papa Guilin ngatier be donc ba bonne fête na bino ba bonne fête na batutu boningara Josman ya Malika ba bonne fête na batutu o bozara wana pona ko s'abonner na Malika officiel TV ba faut continuer ça o ba frère ya Malika Mania hein ba bonne fête na bino les aki mokolo bene ba mourir quoi ya ba mourir ba moureuse donc le moko na biso to lukato fêter et puis bonne fête na biso moko bonne fête na Carmel o de la fille à papa ah pareillement manya manyangos bientôt surprise wana ndeza sombele bonne fête na moko ba bili kono mambe zake ya mal nana besoin na mon père hein pour ça la bien bonne fête na batutu balingara biso ka ndenge za ba bi ba vrai botie la biso ba mibala batuté obeti mutu mosinzo aloke poster mobile nanga sur site mobile nanga te mobile na yo vraiment to lo ba ya sur neti manya na mito lo ba mobile nanga ya sur to boy mobile bato yo poster mobile nanga obeti mutu mosinzo o mobile nanga Christelle Mboto bonne fête na yo Fatima Makeup nazo lo bato na monde ba mbela ba sur nga moko pe Fatima Makeup bonne fête Queen ça va star mutu simbanga voilà merci beaucoup Sena Belanga là repose ma confiance elle est celle unique yo vraiment oza ala kata mutema tantina Denis Belanga Stéphie Belanga balobi Mabichu Belanga mama ya Kevin Belanga Fanny Belanga Nokodrik na Afrique du Sud Belanga la linga rabino Chancel Mbemba demi-dieu l'homme de Kinga kati bazo mais mabiso na mondial bino na ba dire merci mbokani ya Marlene était ça ce truc qui ba Kambo Edoka Yembe Glodingonde na linga rabino te met trop voilà bonne fête na l'ami selon mon cœur papa Louis Vuitton El Kialos il y a pas de comme toi. Là où repose ma confiance, bonne fête à toi. Bon truc qui a mon papa social. Balobi Gradi qui a la boss des boss Mobutu, bonne fête à toi. Madame André qui a la CPI Nabango, Madame Edwige qui a la, Maman Esther qui a la famille qui a la Moumalinga Rabino Babi, Tozana no émission, on est bandeli. Bonne fête Nabatutu Balingra Carmen Odia. Yamire Pakalov. Bonne fête nae. Bonne fête ya Myriam Pakalov Fondation Mon Dernier Espoir. Balobi Batou Bazar on a besoin de soutenir vraiment orphelin orpheline Fondation Mon Dernier Espoir on a soutien na bino ça bien Reti Boté Nzambe ya loposo balobi bonne fête na yo hein Nzambe ya loposo Reti Boté ba bonne fête na yo bonne fête ya Myriam Mouete ya Bastar bonne fête na yo voilà bonne fête na Junior Bongongo Ignore Opel et tout plus oh lobi Reti Boté comme ils sont dans dirigé fona zongele ba bonne fête ata ba esrokanga $240 mais nazo zongele kaka Reti Boté ba bonne fête na yo
Oh, Rich Beauté est-ce qu'on a trouvé des années? Trésor, il y a ma bonne fête, Ibra qui vous là, ma bonne fête, na trop Merlin, hein, ma bonne fête, na yo, babi grâce Masekine, bonne fête, grâce Masekine, Nabiso, Zambe, Belinda Red, ma bonne fête, Banatiri, c'est cause, na Garabine, ma bonne fête, voilà. Voilà, merci beaucoup, Carmen. Odia, le lot de bêtes aux hommes, joyeux anniversaire, pardon, chouchou play na Luanda, joyeux anniversaire à toi, ma copine, que Dieu te garde toujours bien, te protège, aux Alazala, la Lingako, tellement vraiment trop. Chouchou play na Luanda, la Lingarayo. Voilà, Carmel Odia, l'autre c'est peut être qu'aux autres jours à Saint-Valentin. N'a évité Saint-Valentin pour nous le bilako nini. Saint-Valentin, on a manié na ma bête, faut savoir na ba mi bal mo boya sir. Le quoi ba yo, le quoi ba te belé pe na yebi pour autant ba kombote ba na ko ba do cité ya Noëlla monter ma fiston, Pamela mon maman sa boss kadima na Dubaï, mon balo vraiment peso valeur na respect. Ça veut dire moi ça on peut s'appeler mon bal respect, mon bal peut appeler ça moi c'est respect. Ça veut dire boza bon moko. Pour ça comprendre bateau ba na ba dialogue, ba na respect, harmonie. S'il y a un problème, bon vendre ici bon lingo vraiment amour vrai on zamba tike la biso. Voilà, ça te cas que mon bal mo ba porter malheur mo tozo linga na fit to ba identité ba to ba identité na bango te ba zo ya plus ba nuire biso après na lo ba ke on mo bal na non bolingo photo ça non na bolingo amour du projet wuta no e pata nzambe après boy ça va mais ça te ko beti mutu mo sinzo o tiena statut mo bal nanga oh ba bolimbi ça non ba on marié na na mutu ko beti mo sinzo mais après mo bal a commis à yepe te wana ya buzoba te zapi mabe na mo bal ya manya na koki jamais ko poster c'est impossible ba tenu so siko bo ba yeba e pa manya le couteau ma bete manya tozo sala ngoze ya soni mo bal za ka zoba ta mo bal za wa mbwa la la mama na e mwana na ye ozo comprendre mais biso ne basi mana to vandi bo ba bisinga mo bal ya manya bozala la manya o mona na mona mamuna na lobi na ba mona na ngombe manena poster mana fona sana na za ka ndoki ozo comprendre voir to ba mo bal no moko ya sur oh le bata fiora na Deborah mo bal na nga six meta mo bal nga six pe buzo ba ke sala ça veut dire mi bali tozo linga tozo ba identité na bonté ba mi bali ma be bazo po ba nuire ba vie na biso mais biso to ba star so ko nuire ça yo ne to ko nuire yo makasi ke okay possible po tozo pe na ba jom suto yeba bango bato pe ba mona bango ba yeba mi s'appelle kala mais yo aussi au vendicier au maticier na ki vertige là comme ki ko so muto ko zo te azo ndundu mabe azo libata mabe ça veut dire ngana za star so na zui yo so na poster so me ko sanga ka buzo ngo nuire nga ngane la ko nuire yo ko leka ça veut dire so ya rapport ya ka so ko mo limba ko ya poto voilà la sens wana oui mais Carmel Odia elo comment uti ko loba awa tu veux que Carmel Odia même mikolo apparemment dire bazo poster mingi na artiste comédien Cherika auto ebi ke bozara na relation amoureuse mais apparemment bato ba komi ko poster bino na ba photo na bino ba vidéo na bino mais ntonga to eba qu'est-ce qui se passe et si on annonçait déjà que mobile na yo zui yewana to ezaka peut-être ozunga ka usela ki youtubeuse je sais pas yo moni nga sala ba beste depo yeba nga to zano so mona na sala base nga sala ba beste attends manya na lo banga mta vérité bonga ko banga nani mana neto lala ba pongi boye to eba mitema ba to ko zanga no be meto ben ba mitema te ça veut dire que bino to bomona ngana na relation mo bomona kam na lo bangu na be misona ngatu so moni ngana ka boye na mtu bokela na bomona ki mtu amta fautif Cherika mo balite belo likono ngono na sana na logo alo wa kier si on a le noto oui non il va coûter son encore répondre noto oui mais bato ba tele biso ba bazoba te assez respectera d'autres on va ta boke so ba bien na buzoba ba mona ki na buzoba te c'est intellectuel ozo comprendre asa garçon mo kuta ba bese kuta pas ba bese simbate so na mo bala na mo sa Cherika eza mabe ni kono na sana mundu bande na mundu be mabe c'est-à-dire on peut sa biso réponse na yo manya na ko banga mutute na poser ka question so na bima na Cherika na banga netinani yebisanga il est beau, il est mignon. Anna biloko tout obiso basi to lingara. Likona ngo na linga Cherika na lo bana na ki mwasa mbal. Asa garçon ma resta ba basi. Alinga buzo bate. So za ke na ba garçon tout ya monde to yeba na ba tonton buzo ba grand pote bololé. So ba lo kwa Cherika mo ki les ala bien. So alinga bêtise te. Ça veut dire que na ba réponse on peut ça te ba ke bunda na makambo ba mona wana. Na vrai, na faux, ba ke bunda na ba vidéo. Mais elo comment uti lo ba Carmel Odia parce que obiba bunda na vrai na faux, c'est-à-dire aux angi réponse par rapport à question na biso. Mais to ebi ke na question nyo so réponse ezanga raté.
te te yo ko poser ngate parce que ngande mna yambi yo c'est-à-dire yo il faut ebisa biso kaka oui ou non entre parenthèses mais au moins te que ko exposer pe relation ça na debi boye ko exposer ngo déjà batu nyonso ba ye te banga ko biso to basta mana botsaka biloko ko to vivra ka boye manya ngala bombi mobile parce qu'on a yo kutola mobile nanga manya ngala osilikelo c'est ça ça veut dire que opposant à mobile noté na mona na carte ale ngai na mo mulinga na kiko mi oda mobile nanga oh mais manya yo opposant à carte tout ça clair toi basta na obité na ko poster mobile nanga bino mo boyebi ngala banga te ngala postaka ngala postaka pona ba pe identité mutu na za star il faut na yeba tant sobe mutu ngaza na sida na ngala bombi to ça na ba cacher mo mabe yo to mona no événement mutu na to yiba soko ngana to za nango o comprendre ça veut dire que mutu ça la bêtise ça te Sherika asa mobali ngape na mwasi so to bito bima to za mwasi na beto banga mutu te o comprendre Sherika alinga ba fi lo kwa ba Carmen balinga mi bazanga mi belo kwa ba Sherika ça veut dire to bima te ba ke una manona vidéo wana abupia to sendeni. Voilà, mais conseil ni ko pesa na ba couple conseil ni ko pesa bango battu tout pour na batu oyo pour na bango na bolingo bango na vraiment ba jour ba chef en des jours ya bolingo il faut ça la papa des cadeaux jour ango il faut bimana jour on a kande faut papa bango bango ba kenda soma ba cadeau na bango manya na bolingo sou ko na harmonie dialogue respect valeur et ça la bien bon moi ko ça qui ça bolingo et wana ça bloko bano ba bata rouge ba kota bangamba ndoko nganga tina kanga mobala la poisa yanga tete qui ça bolingo botina ba ko na biso ça o mamna lobi dialogue respect harmonie vérité on se comprendrait des vrais qui ça bolingo bato bo que ça va délire wana ça ka bolingo ça va la tête net ba biso ba karmet au fait ça va la tête chaque jour parce que ngana mta bolingo le roi baïda le roi ba princesse Ilunga le ko la ba Barcelone on se comprendrait le ko ba dozo makasi o le bata dozo bi Carmen ngana peso fotité biso to ça to lingi to bomba mi ban na biso te e ba vina biso ba star et ça ngo problème te on se comprendrait mana ko lui bi le poko mo tana pas ça payer sérieux mais les personnes qui ba ebaki ta le nanzi ba ke manya lelo kala mingi to ça la solo na biso somo on se comprendrait ça veut dire écouter na vrai mobile ah ça vrai na yo bozaba moko ya zo diriger pour zo diriger ça veut dire qu'aventure est alaté parce que pauvre fille le quoi ngabo tata maman ba kufa kala na nyoka mala vie na nga pasi na ça sona 100 fois na bengi karo na bengi ba ko na matanga mes condoléances mes frères de moi na ba ya na papa ba kufi na luka moi mki na opesa parce que na kuta na mutu moko boye alinga nuire vie na nga alinga salir nga mana na olinga te na olinga ngote yango nazo senga nazo ba communiquer na lo bango bien ba trésor yaba ba junior bongongo ba te ya mutu azo nga nuire vie na nga na Kinshasa oyo pour ceux qui va continuer ben ils ont continué parce que nga olinga te mutu nuire vie na nga olinga te parler aux un compte à rendre na ex na compte rendre na ex te yango comment ça ba vidéo chérie kezo bimaka bongo oyo ka batu soni te na yo kaneti nani ngata na ndo bimana mutu musona ndo ka soni ongana bimana mutu bino so bimana ndo poster to sala 12 ans nga ka mutu soni nga banga te parce que balinga nga pe na za mwasi nya ebisi yo na iso na bandeli so moninga na kabwe na mutu bokelanda bien c'est que mutu wala ne mtasali nga mabe nga sala bat mabe na bino mama sanga bobi ke nga lingaka nga sala ba aventure te ça veut dire Sherika mabe nga na lingaka na sa mutu boligo so na boyena mutu bokene kolanda mais mana c'est pas que so bébé na mutu o salir fi ya mutu mana boyebi ba retomber bozana ngo on se comprendrait na sa bo na sa likolo na comme star na yebani alors que place mo betam so bato banda bango ndo peso ba respect oyo kane ba o salir yo oyo kane ne ba o humilier yo et pas mutu moko bona o bino bo s'attendre qui même pas que o sala na vie ça fait mal on se comprend ça la relation point na vani ba sanga ki bongo ngo finga ngo bi passer ça la ngai ba frère nanga na vani ba sanga trésor yaba na vani ba sanga ke o Nicolas Nyenze papa chéri babon séjour na Kinshasa famille Nyenze mbaka kachuka katu lizo Nyenze ya Nico Nyenze babi papa chéri Nico Nyenze so critiquer o bi passer ça la ngai ba yebanga na vani place mo ba ignorer nga ba imiyenga ça la passe ça veut dire na vie so ngo sala mutu mabe kanisa tanda mabola munaye bato so kanisa babola mabatu te ça veut dire nga na sala kola nzoko ba sala mutazo kisiete soko salinga mabele loko bosa tenga pe plita na osala ngo na so fin de père et de mère so na kitisima ya misu nanga na bola munanga nzamba ko pinir bato bolo mabe ponanga voilà c'est ça mais apparemment je dirais conseil pe pona ba couple né na lobaki oui oza na marié mais quand même pona bato ba mona rester volonté étrange pona so za mariement yo ti yo soutikela sans valatin au fait yo no ti déjà loba au fait amour à chaque jour bato bazo mona Saint Valentin le ko bato ba soutikela tala pe bolingango et le bata
moi masalanga Christelle Mudimbi le Cassandra Mudimbi madame alobi to mona na 2017 mo elonga mobile mususu 2008 mo elonga mobile chaque année to mona ka ba salonga ba sala ngana ba sentiment ba to mona ba ke ba sana bolingo mais za bolingo te manya e ko ngana sa bolingo délire te ba mona ngana sa bolingo ya délire to so kola to ba mkete ngana na 20 ans juste te on se comprendre nana 25 ans te on ngana sa bolingo na bana kutu ya 20 ans ba mo sa bolingo solo ba bo ya délire e bon ngana fa mona ke sa délire na ko so ba cadeau mo boy ale na tene na Facebook to na WhatsApp ba ki mobile nga sombelinga et ça va délire et ça va délire ngana lobi na bolingo na basi ya ndako atande bino bo kende boy na lobi ke conseil ça ka ke na vie so na mobile no boza na dialogue harmonie respect valeur vérité yangonde kisi ya bolingo yango za mama kumba te mama kumba kengena nga mobile oyo na mona ki na Carmen Odia nzoka na yo yebite su Carmen Odia ndeko tata musu sapato na yemo ya dio mutatsingela ngo tamu tabu foto yo mutemolo kasi mobali wana mutando sombela Carmen mama kumba kengena nga mobali wana ponga na zwana ye non kisa bolingo za onga na lobi oso comprendre pese exemple binga na vivana mutu pendant 12 ans oso comprendre na kuta pe na batu pe na sala na vana yo no bangala munda bolingo litumba 40 45 ans ça veut dire mutana mona nga na sala ka beso na sala mabe jamais na kofa na mutu 12 ans bongo ça veut dire nzamba batela ka beso ne bo felin boy so so tinda biso pas batu atina biso na ba vrai atina biso na ba faute voilà c'est ça voilà c'était Carmel Odia to comprendre nous surtout Carmel Odia à lobby et ça par rapport il y a question de tout naki à lobby que ana eloko ko banga te à ça le rappel buzzté donc c'est-à-dire réponse c'est dans quatre questions wana biso tout le monde qui va vidéo il y a une chérika donc etali écouter na bon YouTube ça tribunal toza tena ko samna ko tuna ngana ligambo YouTube ça tribunal na ça te menga na tuni nanga parce que na moni bato bele ba postango et ana bato misusu peut-être ngana ko confirmer te photo yamba Carmel Odia biso moko to yo comme maloba ya Carmel Odia yango na dana lobi ba yo ki ba mi pesa question la réponse voilà merci beaucoup Carmel Odia la fille à papa tozo précéder mukie tout est comme on a Fabriga ça sala qui concert na ye ya inana ou te ko beta concert na ye ya inani de carrière na ya salaki tout le monde qui invité Zaki Vierambo tout le monde qui Vierambo et puis tout le monde qui absence il y a Patrick Beckham azakite yo poza mona wenge na ebiti angai comme on a Fabrigas na Fabrigas maestro ba félicitations en 10 ans de carrière et ça facilité mais ma bé mona qui bon c'est pas d'habitude parce qu'on avait na Noël normalement on denga sala ki loko ne fallait à préparer en 3 mois fallait préparer on kitoko abengisa na bato balongo so ba yakite donc on to condamner bato wana ango be sama liberateur abengisi ba wana misusu ba kombola ngeki ba Bernard ba Beka ba bina filé ba dizamat ba bébé omoni ango une invitation de Vierambo sala oya koya aye oya koya te biso toza po no lobela mais to munya sa tango pressé trop to monika kanetinga na ndenga mabete Vierambo koya na pasani fabuka sa uti pa Weranson mutabimisiye ba wana siko no sa interpréter na FT so ka yebisa ki 20 tonne na FT so 20 tonne boya ki je sais pas na habiter au moment la minute de dobe moto sa no yo pela 20 vela biso rambo na ba ke 20 tonne za nani ba bien formateur te o comprendre na ndenga ya logique fa fabuka fa benga no 20 tonne po ya uti pa 20 tonne apa benga fa mi sene nyoso wana so ba ya ki tene to ngato ngona sko li kono ngona teno Patrick Beckham Fabrigas a même na poto que ce soit ma belle Fabrigas totalement to zonga ayeta to ba longole na ni na bango producteur na bango so be produit ni na bango ba benga ni production na bango ni comme on ni ayebi sanga siko kanda ni ne resala opo yate Fabrigas a même na poto yango zonga ba ngise ba ngra makas mais musana e futa ke yango imema na be futa yamta bibisa mbango Fabrigas a même poto mais kama bimisa ta $1 to tsika ki mutema mabe mutu abimisi bino na denga mabete toke to zonga si Fabrigas na pesa bolamu te asa bolamu na ye toke pe to zonga ata so ba longola ki na maison wana yo mo so teli ke no abana kumisa Fabrigas yezo finga mina file panda kumisa Fabrigas sko lelo yo ndesinga natala ki ngai bandeti so na bula ke yoza na monde bébé bucha zalaki no chinois na mona mona soko bébé bucha zalaki wana na kati mais loko selinga parce que mona Beckham a été pona nini Beckham yo ke poto Beckham yo fingi bina file po obanda ko te la Fabrigas sko lelo to satanda ki to kasala ko to mona be likola podium to moni yote pona nini ba mise boza be ngati na niveau oyo au ça ne lorote au beta wapi
elo oni na sana ngo sala tu bete nje momo awe yo kana makasi ya baba soutenir qui c'est pas Fabrigas wana OK poto lobi ba bilobela ozonga boyete siko bilobela loba ba bilobela bando comme ça Fabrigas ça finga bina flecha kenda poto za kanda bekam da finga tu ebite bina flecha ça déjà na visa na fa kende poto tanga moni ba bekam ba comme bekam na mutambona lelo mabe wana bazo finga l'aéroport ndi saka Fabrigas saka bina flecha kanda ke poto siko bekam nana besoin yebisa ngai Carmen on a bi mutu musulte OK ndaki conseil ya 10 ans ya Fabrigas te pourquoi après ça nga réponse wana otuna beka nazo tobona otuna nene otuna beka fana luka beka commentaire na se pona nina kenda kite toza la batu Fabrigas ala toza mabe na ye mais to kanza tabola mani kala to bon siko manya so salinga mabe na vie na kanza bola na yo on se comprendre nota manya na ngate fana sa manya mabe na resone bola mama no sa su mabe wana te so yo fingi batu ba ibrato mais na suka la ngobiso to kanisa ko to zalata na nini nango ozate viera mbo so ka ipa Fabrigas ya mabete mais muto biso to linga ki to mona oh makambo ngo simba ngo za ventone pas où c'est pas ventone na bi hérita beta conseil na showbiz bon mona to wera matara tal na so se ele ko rete kama basedi no ti le mona na te conseil ya mbio to wera mataki ça veut dire on a papa na bango choque de pas verambo faut pas non pas wera so la ipa na tu na ventone na Fabrigas commenter na se yo ben ça qui ventone na boy to nin to ye bape d'accord condamné pe Fabrigas c'était tam so pe na ibito tam so mo pe benga ventone na budaki mais je pense pas qu'il y a bien que c'est ventone pour ventone ça me t'appelle c'est sûr bien que c'est ventone a OK pe bien que c'est Kofi tam so ventone boya ko ya mais na logique fala bien que ça ka ventone pas ebi que Kofi na ventone déjà courant na déjà matarate on se comprend tam so pe ventone OK que Kofi ozala ya mo na buka boya peut-être pe vierambo pas ça qui est pe choix et puis c'est qui que non ou soit tinga ou soit ventone quoi sur Fabrigas non ça ventone parce que voilà ça papa na soit bima le loto be Fabrigas maestro et ça pour na Fabrigas bana limité ba yebi bazorinya ba yebi sa grande sœur nana kuna bana Belgique na linga bino te mettre trop ça comprendre mais surtout te ba Fabrigas c'est ba famille lola ngala ba na Fabrigas na maison mère déjà bana matetenyo so avec qui là-bas ba yebi wana on se comprendre ba tout ça bimi c'est ritu atanabi ba ventone était manyato que non to zonga non ba mi se ba komi ko bunga ingratitude ba mi se ndeza mabe mais nana besoin be kama yebi sanga ya kité pour nani donc on peut conseiller aux qui non ka bongo parce que bata mabe pe bazena kata conseil wana ba mbongo mabe Fabrigas son entourage te ana bata bien te bato to ba entourage à Fabrigas balinga Fabrigas te ba monde ba bomele musique na ye Fabrigas contrôler ceinture na ta le rituel tana benda koma ah goga yo vraiment na ebité yo na za fier na yo merci bana tiki concert rituel tana be gogele ki toko el diablo mutale kwa zate ça veut dire entourage et contaka mana même na mité faut tout ça la entourage bien so un entourage ma belle amitié au kene mabe on se comprendre entourage ça bien té ba continuer Fabrigas na erreur on se comprendre na ndenga logique voilà mais bon nga vraiment na féliciter qui m'a ramené ça sala ki na mona na concert on le kene na ngo ça va. Ok, c'est bon. Voilà, merci beaucoup Carmel Odia. Tu as opinion par rapport à concert à Fabrigas. Maintenant, tu côté na moi, sombe na likambu. Na éviter ce qui chinois à côté la biso image moko awa ya prophète moko la katola moki to moni prophète moko bimi na pour aye ko prophétiser. Aye ko prophétiser pour na ya na biso frère na biso artiste et comédien na biamboka na biso Pierrot Ndombasi que Pierrot Ndombasi nzamba révéla qui est prophète wana nzamba la qui c'est juste Nice ya Pierrot Ndombasi eza bongo ko chino otela biso image wana otela biso ngo nzamba la qui c'est Nice njoto ya mutu après amoni nzamba memi na Nice sikoyo azo comprendre Nice wana la exitini nzamba ebise ke Pierrot Ndombasi azaka PD ndenga bala mwasi na yo neza mascarade pour masquer batou même bolingo on nzamba zaki nango pa na ye ezaka lisute ton père aza PD abimaka na ba PD babon ge sana sœur nanga Gabriel ya Gabi nzamba zana ozala bien na bimanya ça fait mal ko ka makamno soto yo kaka ce que prophète la va avoir vrai musa na nzambe et que mona ki ton pied bongo anga ya na privé anga ya na réseaux sociaux témoignant réseaux sociaux sont porter la batou bonheur té ils sont porter toujours malheur et c'est na kala YouTube ça tout dans social ramdeni un serviteur de Dieu moni eloko bongo et so ya na YouTube ce que ton pied za PD pour ne ko benga na pembe abi azo baby sabato bela za ko initier même bande ko na yo prophète là muta za PD so makam tam so
parfois beaucoup de respect na sima bassin na nzambe te tam si mo za pédé so za ki vrai musen na nzambe olingo benga ton pied pembeni tant yo zolo babongo o sa mo sa ton pied nini o sa famille ton pied nini o sa ba fa ne pas si yo zo yo tsabango sinaye bazola kisangai ni sinaye Pierrot Ndombas. Pierrot Ndombas? Oui. Tant bazo benga Pierrot Ndombas. Na yoki na matoi na ngai Amiral Tala. Kona ye. Bazo komela ke ndeko oyo akomi PD. Ndeko oyo maladi moka mabezo komela ekala mingi te. Nenga zana tromper vigilance. Ya batu ke abali. Mais ko bala wana eza lukuta. Yende mwasi. Akosi batu mais akosi nzambete. Attendez c'est. Akosi nzambete. Et babiloko wana ndenge toza ane oyo eza mabe po na ye. Premièrement azana bitumba na famille na ye noko na ye na famille na ba reklamaka ye. Babundisaka ye mingi. Bolamu pe bolingo nzambe za ki makasi likone mais nzamba longoli bolingo na ye parce que asali abomination. Et loko kola tininga na yebisa ye parce que na moni ya bébé batebe il va initier beaucoup de gens. Pe ako bébé sabaninga na yebele. Pourquoi? Na monde wana ko akomi agent diable. Na agent diable oya komi bako doter ba capacité bako doter finance. Papa aboti bana bakoli me babimaka na ndako teliba les ate. J'ai bis sur télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Ateki am, pe de temps bateki am Seigneur bisinga tala bien. Tant on a bien tala bien, babalu selinga ye, na moni sima mukongo na ye, na moni fes na ye, bazola kisangai nisi na ye. Pierrot Ndombas. Pierrot Ndombas? Oui, tant bazo benga Pierrot Ndombas, na yoki na matoi na ngai Amiral Tala. Kona ye bazo komela ke ndeko oyo akomi PD. Ndeko oyo maladi moka mabezo komela ekala mingi te. Nenga zana tromper vigilance ya batu ke abali mais ko bala wana eza lukuta yende mwasi. Akosi batu mais akosi nzambete. Attendez c'est. Akosi nzambete. Et babiloko wana ndenge toza ane oyo eza mabe po na ye. Premièrement azana bitumba na famille na ye noko na ye na famille na ba reklamaka ye. Babundisaka ye mingi. Bolamu pe bolingo nzambe za ki makasi likone mais nzamba longoli bolingo na ye parce que asali abomination. Et loko kola tininga na yebisa ye parce que na moni ya bébé batebe il va initier beaucoup de gens. Pe ako bébé sabaninga na yebele. Pourquoi? Na monde wana ko akomi agent diable. Na agent diable oya komi bako doter ba capacité bako doter finance. Papa aboti bana bakoli me babimaka na ndako teliba les ate. Mbote na balandi émission likamora motote l'éternel dibinga la sirana mwana mulu baloketo pete mbisa aquarium tala kasko simba to bongo nga butu ndango ou alonu tozo kende wapi bo s'abonner massivement na ou alonu TV ou eza chaîne no bo s'abonner en désordre en pagaille avant la émission na ngana remercier bayanga merci à toi Karine Mokonzi la baronne ba chinoise c'est maman pour tout qui parle, ok? Wesh. Merci Nabaliza Bakou, tout va partout dans le monde. Hein? C'est à moi c'est Bissal, Nanko qui parle. Si on atteint la Chine, baby, esprit qui vit toujours, jamais Toseda, baby, esprit qui vit na Kilibi. Aïe, ah bazozo ba olikate. Merci. La Nathalie Kanjingawani, Anata Makuta et la Moumoné Gramdi. Merci à ma mère qui est la femme légitime à José Malolo. La femme légitime à José Malolo Nanko. Au beau sel Mokilena. Merci à la famille d'Ibingagnoso. Babi, hôpital Isaka Moko Awana Kinshasa.
précisément na Bandala babi poto na kati ya Kinshasa hôpital Oziasa na veille le tête numéro 5 na Bandal Chibangu arrêt Vodacom na virage tourne avec le tête numéro 5 côté mobimba wana mbala moko okomona hôpital Oziasa ezali wana bazo traiter maladie nyonso. Merci na ba abonné à Oualonu nyonso na bandeko ba pesi espace pour balandanga na moment Oualonu tozo kende wapi et ça la passe pema wa passe pema wa na yebite ba prophète ya kilelo yo est-ce que c'est un vrai prophète quand à moi ba prophète tout na longoli mutute ya vrai zate et belé nzale sali avandi nzala allez Allah le gars pas mouki tu que tu caché na YouTube tu me bisa ba prophète yo prophétisa pas nani comme il appelle ça en bas bien. En tout cas je salue Pierron Dombasia balobi famille Bota ya Belvi quand moi ça mis sous mai le cas beba na 6h vraiment le mbote na bino ska bozali famille Bota. Soko zaki muto musene nzambe ya solo olingo benge na pembeni tango ene internet mo bele bo mo lukaba base esa ta tompio so za pede asa mutali boso ena ngo asa mutali boso yo ebi ba théâtre na biso kala batu tu basalaka wana asa mutali boso te asa ndeko na mobali so asa pede luka ina privé mais ko hôtel isaye nzambala kiseka nisi kaka situ yena ndoto nisi kaka nisi wana la kisi so asa ki mutu malamu alingo benga tompio na téléphone ayi ki internet pour nous ça on est pasteur au moins ni pasteur de Niles aya kota na ebiso na makambo yo on va passer de Niles to comment le pasteur youtubers normalement on yo no bimi pe olungo ça la base lokola pasteur de Niles yo ekotote biso to préférer quand pasteur de Niles au moins yo soko na buzoba na internet yo musai na nzambe lokuta nzamba bomao nzamba bomayo pour na bino basai na nzamba lokuta bokomi boy olingi do na internet olo mama bongo pose wa base oto mama bakoma oloba kombo na yo emanya toto ba vérité oye l'internet tout le moment bongo yo musali na nzambe ona bezo batanga kombo no ba finga yo ba manke na bango yo ngala koza na ba respect na yo mais mutu na ba respect na ote soki vraiment ton pied wana nzamba la kisi yo que ton pied ah ça c'est un PD mais luka na privé zoe lo kwa ndeko na mobali benga na privé solane oye ko tanga na internet pour esa la nini pourquoi biso to comment le lobo li kam ke ko na internet li kam ke na internet est plus la solution te et le bata pepenyel yango internet c'est comme un tribunal là batou les comme ça quoi dans les réseaux sociaux mais non ça n'a rien ce que peut tomber on va ça péder est-ce que yem tabani qui péder on a kata monde est-ce que yem tabani on a qui monde non mania non attends ça musana nzambe masali mabe asali mabe tout le monde a pu maramba pasteur Francis awa ne ba mona ki na hôtel professeur Bimaki ba mona ki na hôtel na MP na chambre numéro 26 to ibite mambo pasteur ango c'est comme si zo kende vraiment bima te ba vrai basali na nzambe te mais de côté pe sur totali baza mibali baza batu bana maina makila to pekisi bango to basa ba vina bango mais sous basa longa sana lokwa ya obatama parce que bate ya kabatu bele te mi collage ya zote ya batu bele comment na bongo sa koyokisa banzimina esoni eza koyokisa pena mwasi na epasi baza batu manyanga na kopekisa bango te mais basala mo ya kobatama comme lika mo komaka ko samsa na internet za ponani no elo ninga na olinga na yeba ngana ko na netam sous pasteur te asa mutu mais mabe on attend na ko mona batu ba filma ki e si ba yana na YouTube asa mutu papa sa asa nzambe te ana ba sentiment za mai na makila ba pasteur bele basala ba bêtises est-ce to mona ba on ba bimsango na écran ba bimsango na écran mais basala ba bele za mai na makila ba shisha mais tout est comme on a odeli kamba prophéter c'est bimi awe ça même pas 5 mois makamba prophéter c'est bima ki awa aussi silendo qui prophéter sa lobby donc ekeye limo kaka boy prophéter c'est akenda porter manya ça quoi que mamba lokuta manya batebele bazolanda pasteur de Niles ba prophète bele ba olanda pasteur de Niles ba lingi pe ba bima po za 6
fixe le quoi passer de l'église parce que passer de l'église à ça déjà monter ba da makambo à pas passer de l'église to sous et puis passer de l'église to yebi en droit to yebi ce que bango bazoya ya profit identité na bango za wa bazoya ya profit po ba yeba bango ba coach ba nombre de vie to bo bango sous ba oya ba continuer to manquer bango poto to manquer bango ba senga biso carte de la tête ba senga biso passeport ba senga biso visa te na topiolanga na ko manquer musena nza poza vo musena nza mbete en tout cas na manquer na ko explique faut na ko manquer yo non na manka mutu boete na topiolanga mutu ko meka na ko manquer na lobi ngo bien pasteur ozana yo musena nza ya solo te lokuta amu kuate zate amu kamate zate po de bino lingo sali ba réputation batu boy so temps bien ça pédé problème ina yo nini abi prophète la kisi pédé nzamba o la kiseka ni donc nini mania yo zo mona ni ça tombe ça ko la besoin ko ta tompier ça que yo ni mtona besoin ko ta tompier au monde ni ça tompier goût tompier ni si goût tompier prophète a moni ni ça tombe bien goût amona na ndoto amoni vraiment tombe bien so beta ka ordinateur tata maduma ko pasteur abina ko kokate fona ke mona ka tombe bien pasteur bo banga nzamba ko ziki sabino makabozo sale po yo moni eloko musimo asa ndeko no mobali benga na privé nzamba la kisi mi sous tes olo te ka ko la kasa zo sala besoin mon eloko tombe bien ni si tombe bien ni wana dezo boma tombe bien to mona ni sango to nini tombe bien ojalela tombe bien to mona ni si to nini prophète wana besoin mona ka ni sa tombe bien yembe na prophète moté mezebele prophète nangai moté mezebele o ezwa mo sunyi zwaka tombe bien ça mali desu nani prophète il desu madruma aolingo violer le tompier l'idée sous druma likemba mama boya l'idée sous te soye likemba le lingi ka tompier yo ki komona ka nisa tompier ka nis nzamba la iseke ka njoto prophète yo ne pédé prophète ande mutaza pédé sur la pédé wana prophète na sa pédé mana to sekate c'est un pédé sur la ki pédé na alinga ka bimane na tompier eza bongo asa pédé sur la ki pédé na sa pédé ka nisa tompier akuti sur nisa tompier lokwa bala baluba bien taillé bien rasé bien coiffé non mais ton nzambe pona nini boye namba moya prophète menyoke uti wapi kufi uti prophète yo lengi ka nisa ton pied bien taillé bien rasé bien coiffé mania oh diana bien tout c'est canon té comment les loka boy ba pasteur ba komi ko humilier batu na YouTube est-ce que nzamba ko la kisa moto ala kisio prophétie bona moto ya sila to mona awa sila zando ki mais ya tompé artiste comédien auto et bien place outi na passe ti amati ti yo nzamba ke ko la soka nisi na ye ya salaka ajua kitoko tompier kuna nikolinga ko sali mwana muninga prophète yo ne muto za pedo zo lingo mo olinga ndo kota tompier otali tompier bien rasé bien coiffé bien prophète alinga kata bao prophète alinga kata tompier bao tapapia raza la yo vraiment likemba madruma likemba kakol likemba instrument likemba tabosh likemba interprète tala musena nzambe ozo mériter ba manquer on a manquer na ngai ko pona ko manquer so c'est na carte de l'éternel comment possible ko ngo salir artiste mboka la biso nzamba ko na tout bonheur ya artiste et ko ba ke nzamba la kisi yo si manis mais tant bien qu'on a mon nice oh mon
ndeni ma Clara zana ma Clara oza mobala star ma Clara uchobota ma Clara wana mobala star omoni nyonso le kanaka kozwa ngo frete oza mobala star makambu to yaka ne solo le lokuta bomona ba américain kuna mambesala marate ko kalikila ngote soka za mosene nzambe ya solo nzamba za naye soka za mosene nzambe lokuta nzamba obimise na poisa mais na comprendre que ça cop na bomba ko moya nango baliba ko loka pasteur Denis Les. Mais est-ce que c'est que communauté ya ba comédien communauté ba comédien ba réunion ba mpaka bazali ba telemelano eloko oyo ba telemelano eloko oyo ba poursuivre nanu ba prophète na raté ba saka ba moko te so ba linganaka yo yebite ke sana bato musu ba se pende balobi ki prophète na balobi pona potompi c'est ça oye bengo te bato prophète to petonga bimaka lo baka pona sila yo yebi combien de personnes ba se pena nango ça veut dire que bato moboki ba saka ba unité ba linganaka te ba osela ngo réunion ni ba linganaka te bango ba lingaka malheur ya bato pasteur de la foi c'est un homme de Dieu un vrai homme de Dieu atele ma ba poursuivre ba pasteur ba na lingaka na bato te ya ça vraiment c'est dans ça ko ba simba pasteur ne pasteur de la foi ba komona nzota siriji manya ba suki sala ba komona ba mitaka ko ba simba pasteur de la foi ngai Carmel ona ba komona ngo wana sa de foi vraiment c'est dans ça boye banite ngala mona ite na lingaka kada zuwa makamno so ndena mona kai na yebisa yo na yebiso na pasteur de la foi ba komona ba nzota siriji ba komona ba to akata be dingwe ba komona bien rasé ba komona ndenge prophète amoni loko ya ton pied bien rasé bien pointé na ndoto manya pasteur de la foi botala ke nga tala mutu nga nzamba pesa ka mislo kwa aigle Paul Mayata amonaka ozo sentir que mutu sela ma nenga ya bonzambe soko to via sa pede pour le pasteur de la foi ba mona onde pasteur Denis Les non pasteur na biso pasteur ba youtubeur na so youtubeur so lingala so likambo ezali ya olo mutu ameka pela pasteur de Les tozana ye biso ko yambala biso pasteur de Les poto yebi famille na ye ba bino bozo huta so bila mikonga kuna bo huta la bila tanto ko lobo bo finga ba place bo huta okanda so to déborder oso comprendre po bozo ko sali ba misa mboka na biso chaîne wana biso TV ba yamba ki on dirait yamba pe ba comédien mais ko permettre muta bongo leka eza tricage bato balingaka ton piété ni ba soutenir prophète wana eza tricage mais to komona bino kokolo bani pona mukolo chaîne wana biso asanani ngamono sena ngeleki yeye nana sikse ko leki asana na baboni na yebi te telinga te kanga na 9000 abonné na ngato etalinga te asala bango na yebi ye soza ki mutu malama ko yamba mutu ana takelo ba makambo wana na ndenga mabete mwana to tsana ko seka to tika comédie na ndenga logique soki mutu wana vraiment azana ba comédie esa ko linga musene nzambe olo mamba likuta bongo pour ni pasteur na biso de la PDG makambo mania mais YouTube ba do mutama be kwa ko salir bato mais ça fait mal ya bongo po mona na bato pe ba soutenir ke ba benga ke pe ba yo bato ba linga ton pied tende ba sali makambu wana yo isanga ke bata tete ba fana ba sala réunion bata tete ba mo ba linga na kate yo mone likamba sila non réunion ka pona bongo te mais ba poursuivre pe na ba salir ba manya ba ko sala ngote parce que ba linga na kate ba sala ngote bato ba linga ton pied tende ba soutenir prophète wana bato ba ne ko linga sila te bango ne mutu ba soutenir pe maman wana so pe tonton wana pona nini bazana bolingo te et c'est ton to linga to yeba odia bazana click mo ba fandi quelque part bazo bima moko pona ko salir bato na ba moment na bango suka to manke bango pe ba suka baya oh moi ça na pas manquement akenda omonika kokate asa YouTube c'était biso ne ba fo YouTube akokate o mekate papa yo be ndongo yo be ko mekate osila ko mekate biso to ba rebelle biso to matisa rapeto kitisaka so za vrai musena nzambe yana mambo solo ko ela biso mambo lokuta bo sala biso te merci beaucoup na pasteur na de la foi na ba vérité za na bango bino nzamba ko tumba bino na miyibo bozo ya ko sala na YouTube to bo yo mais so pe mais jou po kende pe l'église ya pasteur de la foi boye okepe kuna boye ça la epe bien mona mutu mo boye apprécier wana ya ko saba jeune na mema okuna memanga ba adoration na ko omanya bongo zo sangata na mikongo na okende okende oh asa vraiment c'est na nzambe pour Orlando déjà donc asa vraiment c'est na nzambe atuba bisinga na bible na kati na okende manya parce que na saka papa na so tourner so passer de la fanatique là ba makamba lo baka omuna ki no mi kota mena sana na makasa okende kuna te mais okasura mina ke no kete
on habite au Lucas jour na memo kuna. Non, qui n'est pas passé de la foi. Non, qui est mon thème moko comme bimba vraiment. Image peut être OK kuna. Non, qui n'est pas passé de la foi non ya non kende. Non kende. Non kende. Attention ça bible non kende. Te azaka na limite na njili awa na Sainte Thérèse wana. C'était morgane. Eh bien on te mena kende ka. OK, linga na yebi. Merci beaucoup Carmel Odia la fille à papa en tout cas. Merci vraiment ko leka na plateau na biso ya Malika officiel TV ça biso plaisir. Tu bi que le journal c'est Valentin Mutuna mutazara vraiment éparpillé pour s'occuper na soirée na papa mais le au pesi biso quand même temps na éviter ce qui papa chéri kaza ba côté ni non c'est la kaka na éviter Carmel Odia okoyi ko lobani parce que je peux combat chéri quand on coach comment on peut se guider chéri yo ni mto ça que donne beti chéri quand roi Carmel na chéri na kati ah et qui bon ouais chéri c'est que moi na faut composer on ka chéri moi na score boto melongdeni gâteau maman ngai ça mais au banga te chéri ka peut-être nous avons ba relation na ye au baby c'est makambu na ye Odia asa star toi baby c'est makambu ça c'est star fina so star kenda ka bongo ye bengo de na baby c'est makambu na solo business ni na baby business na nini te ko confirmer biso déjà que chéri na tuni yo so na bimina chéri kana banga de tinani manya asa star no banga de tinani donc vous savez beaucoup bien mino ba star donc oh yes star ngape star na banga to banga kanza chéri ka star Odia ça utawapi. En tout cas merci beaucoup na batuti ko pesa biso ba confiance Carmel Odia to yebi que mana to sona alikamba Sherika bo linga bokena ngona ba nemo sana expliquer yo. Faut tout ngo ibena Sherika wapi. Oyibene wapi. Merci. To c'est qui to sali comédie. Sherika na ta kena te venir na la pasteur de la foi. Na linga kende nga sala a jouer ba rôle ne ba rôle tout ba pesa ke en tout cas sala ngo kitoko. Parce que na mona kene tatu na TV. Trop tatu muluba makazi. Mettons mala liboso na mona pas les ketchu. Donc c'est mission quand on n'a pas les questions à pondo. Écoutez un peu na bata maboke kuna. To bes pega ma solo a monanga. Nzoka nde fanatique nanga 00 numéro 1. Taka mutombe tenanga ma solo ba 2017, 18, 19, 20. Osoko tala mutu histoire betelo. Depuis 2019 20 nga bando monelo wapi. Na TV kaka te yes ko ndo kolinga équipe nationale. Parce qu'on équipe nationale ya ndo ko monena ndo takia mirinda. Mutombe tolo événement no depuis 2017. On betelo événement de pas yebanga na TV. Alingaka ba folie na nga wana tonzo bitama so na ndo skabina nga moza drôle ando sanga avant jusqu'au compétent ma so de sala be mission atanga ba kombo na bino bato alingaka mabinga mande fanatique na ye soka monique loro nga avant na banga na bisi en tout cas TV bimisa ko ndenge nga na TV mona ko tatu tadi bumunene na tala be muta buwa kama 1 m so pe 95 tablette ngi ala ta so kono so ala ta so t-shirt to bata mwana Sherika buwa to solo le so pe normal c'est ici et lo ko na moti na sekisi na suka to seni ba numéro abeti lu solo ya nzonzinga wa na bino kena ate popo bato mabaki ba biso suka biso to sala bongo so ba te mutu biso to sala union fait la force mama bato maboki to kena so te mutu apesa so invitation azate abina ngai so lingina invito ya ngabi oui pas de problème azupe lobi on a mon basine invitation ndeka ko sa kutu mbuga bi mbuga to kende mbuga pe obengela biso pe papa na biso ba français on a to linga ke d'accord mutu aloba français tika français na défaut quand pas bi misela bino tu dois bi to ngato tema ya Lauriane Kanga babi ba bonne fête de Saint-Valentin bino ne photo pesa ka bino ngo mais na mo pe batama boki belete ba tsheba papa na bango te même mata ba chroniqueuse pe yo za na ba statut ba tuni na sa ba numéro na bango te bateya nazo yebiso nazo monya tam batusuba za na mona bango ba bo c'est pour nani manya soto na bimana mobile o yebisanga na beto musinzo yango yo poster na ona ngana poster kala ko banga mutute kana banga nzamna na banga ka ba secrétaire soto mo ngana mobile no lobani na sino ngape retomber te oso comprendre to kei pete ngato ke no yo poser compte to ke na belle famille to ke na mura na entre to ko na sona mura ka ndezala ambiance to zongi to sisi biso pe to ke na biso na suka pe azaki na baleki na ye na batu na bango e pakola mpe ba pesinga tale pakola yo biso to za bata couper na satandaki na ngoti na mona wa mtabenzi na pembeni e pakwa kwa muluba de leaks siko biso ba mona kiana na batu ba joa kuna ba pesa na ba bis ba olela ba mbanga ba lobela ngoti ba monika bis ya Carmen de ba lobela mais mon ba na ba mbanga po ba sa eza scène yo sa scène kasi ça peka scène donc biso do ba ta scène oh biso do ba ta scène en tout cas merci beaucoup Carmen Odia to ke na biso de na ko chuter Carmen na ibité mamba prophète to ko beta li solo awa to ebikeza makamsu so ke et touchera vraiment ba famille et kota vraiment et touchaka ba point et kota vraiment et ke na ndenga mabe parce que
tout le monde comprendre oh ya kana YouTube ni ne koyi kope sa conseil pas maman Clarisse moi si ya tonton P famille mobimba bazotala ni ne koyi kope sa encouragement pour na tonton P parce que biso to monde ngo ezaka likambo na YouTube to monde on likambo muke metam sous place moko boye créer boti misise boti makama mabe okolo bani conseil ni ne kope sa na couple wana ndombasi couple ndombasi mère no bizala mutema munene oza mama za na mutema mobile no asa star ezana bato muso ba kana vie ba nuire ba couple bato to po ba nuire famille ya bato ça veut dire que yo moyebi que asa fo musana nzambe pour ça qui fait musana nzambe alinga luka tant pied na privé ça fait mal comme un artiste na biso mboka comédien c'est la musama malamu mutu moko ayebe musana nzambe mo ayepo adiminer pour nuire parce que manya so ça qui fait musana nzambe ngo bengi na pembeni alinga solo na ye et ça li passe to so ba betam to debi passe c'est li moi snete mais moi snete da ba vrai li solo ba ke makam prophète a le beza le kuta pour asana mobile na ye alala na mobile na ye mais ça fait mal au monde que ba camarade na ye famille na ye ba ki koloba mabe pour na mobile na ye en tout cas nzamba zano apeso kimia za la force ko na biloko na nyoso te o kanga na ko sengeka yango wana voilà basa na bango bien voilà Carmel Odia nini auto lobby o na tunité peut-être ça a besoin ko tuni ya nyoso do na tunia ba salutation ma mère venu na moni botie moi bonne fête de Saint-Valentin na moni mouratie atie madame ay na moni atie madame Mourada otie Laura Kalonge bonne fête Laura Chou Yvette Mayamba pe na moni Fleur nde na moni te otumbola Fleur te na moni te Fleur atie moko Laura Chou ouais bonne fête de Saint-Valentin bonne fête na yo Clémentine Lukan bonne fête na Tchétché Gali Boninana Christelle Boussanou Christelle Kabea Mobutu balobi Sarah na Paris monté Modrey ba bonne fête na bino en tout cas bo sala bien nzamba za na bino bino da bo fête bo da bata bolingo bino bo fête pour na leloté voilà ba mawoli saka ba sala ba blo moi bongo voilà c'est ça voilà bonne fête de Saint-Valentin na batunya so balinga biso et surtout couple ngati be maman Clarisse Muyembi ngati be papa Gilen ngati be meilleure fête na yo kuna mama songo bando kenda poto bakisa dose Winnie maman Sanjou bonne fête chino nana bonne fête yebisa boss dedi Ornella Kalombo na linga bino bonne fête na bino nyoso famille Kalombo mayam tibangu mes condoléances na ozalana lobi na matanga maman mayam tibangu so père de maman na ye Claudia Tibangu mes condoléances à toi mon ami de longue date de l'école mayebisa letisa mwamba na linga bino teme entreprise ka ba meilleur vœu na bino bozala bien voilà meilleur vœu na famille Tibangu Claudia Tibangu mes condoléances na yo lobi to zala wana na matanga ba Mariam Tibangu to kende wana to zala wana vraiment Mama Rosa sans mascara to zo bilili botala ngona musika Sarah Ilondo ba bonne fête na bato to balinga Carmen o boza tellement formé bilé ba bonne fête na bino bozala bien ba bonne fête na bino to bolinga Chris Kinene meilleur vœu na yo meilleur vœu na ba meilleur vœu te bonne fête de fête de Saint-Valentin bo limbisa pardon Chris Kinene ba petit na Marous na Aaron Chypre bon à la bien balobi aussi plus tout le nécessaire voilà. Bonne fête de Saint-Valentin à Nicolas Marou la ma copine bonne fête de Saint-Valentin naïbi que vous êtes tellement ébélé Charlène Mouyolo bonne fête de Saint-Valentin à toi bonne fête de Saint-Valentin à Winnie Diangana bonne fête de Saint-Valentin à Magali et Kamba bonne fête de Saint-Valentin naïbi que vous êtes tellement ébélé au bozara on a vraiment on a ba on a bossani ba bonne fête na ba couple nyonso Carmen Mukuluman balobi bonne fête bonne fête na bino Natacha Mukuluman ba bonne fête ya Saint-Valentin na yo ba bonne fête de Saint-Valentin à tous les abonnés de Malika Officiel TV bonne fête de Saint-Valentin à nous les couples les jumeaux paradis balobi banasuka ya Nzambe les jumeaux paradis banasuka Nzambe bonne fête na bino en tout cas quant à nous on se retrouve prochainement bisous bye. Bino bato baposo na bino etelengana bino bato bozala na stabilité te côté ya bamafuta en tout cas Rich Beauté ayeli biso bamafuta ayeli biso baproduit ya kitoko et puis ayeli biso baproduit oyo kotraite ntina kibomwasi na biso
nazana ba produit nyonso awa déjà to yebi déjà utilité ya thé oyo ya Rich Beauté thé oyo eza pona bato balilaka mabunizo kitake caramel yango oyo bato balingaka te na bango eza toujours kitoko parce que savon oyo esokolaka tina loposo surtout moto aza na ba tache savon oyo esokolaka tina bato baza na ba tache elongolaka ba tache complet ya gamme ya caramel yango oyo oyo eza crème de visage na ye pona biso bata mwindu yango yo balobi gamme mosusu ya bato ya mwindu yango yo awa toza na savon miel savon miel oyo eza savon oyo esalaka elongi ya moto engala kaka elongi ya moto ezala bien ekolongola ba tache ekolongola ba graisse yango oyo savon miel en tout cas oyo ezokipe te eza moto pembe ozala moto mwindu savon miel ekosala kaka elongi na yo eza toujours kitoko voilà oyo eza intime 100% organique eza kisi oyo mpona biso bana basi tosokolaka se na biso tosokolaka na intime 100% organique surtout mpona biso bato tosalelaka baproduit ya Rich Beauté bato baposo elongwaka bango na nzoto donc soko pakoli huile oyo okomonaka baposo ekolongwa o bien et puis okotika na teinture na o normal bato pembe oyo balingaka teinture na bango ekufa te bato pembe oyo balingaka te na bango ezalaka kaka toujours kitoko tolobi toko te mais bato ya pembe oyo balingaka te na bango ezala toujours bien eza toujours ya kongala toza na mafuta na biso yango oyo eza awa na crème de visage na ye mai oyo ezala moto mwindu ezala moto pembe soko ozwi yango même na bakatikati ya makolo na biso ezala mwana mobali ezala mwana mwasi mai oyo ezoservir biso mpona kolongola bamwindu surtout mpona bato batambolaka bamwindu esala na katikati elaka yango boye mpo bokotuna mani awo explike biso te nini basalelaka yango yango oyo naza koexplike bino utilité voilà ovanda yango pendant 1 heure du temps ekobotisa o misuni ya misu ya se ya misu na biso toye na baume de l'œuvre mpona motu tu oyo alingaka l'œuvre na ye eza toujours rose bomoni baume de l'œuvre yango oyo avant olala opakoli baume de l'œuvre na yo bino bata mwindu oyo baposo na bino ekelenganaki onga nazangi mafuta kopakola oyo napakoli oyo esalinga